Akoganga ba son nde Cyprien azosala ye, ozoyoka ezosala bien te. Yo to moto ondobaki Cyprien akabolo na Cynthia, akosaka kozwa ye ndako, akende kobwakisa ngunda na bove, asundola ye na bove. Nayebisa yo ke Cynthia déjà nga na eloko ezala te, comprendre? Donc voilà, soki okende osala soki émission na Noli, Noli ayebi soki nga abima na Cynthia, nga abima. Ma soeur, tu connais ma soeur, toi. Toi, tu connais Cynthia. Mais si elle est plus belle que moi, c'est normal, c'est ma soeur, c'est ma petite soeur, c'est ma soeur. Et c'est ton problème? Est-ce que c'est ton problème? Même si elle est plus belle que moi. Etali yo songi songi ya mobali ye, songi songi ya mobali. Olingi okota na famille ya bato, okabola famille ya bato. Toyebi na biso yo te, papa, na toboyi na biso na famille na biso, toboyi. Même si elle est plus belle que moi, c'est ma petite soeur. Est-ce que c'est ton problème? Même si elle est plus belle que moi, c'est ton problème, frère? Et non, non, respecte yo. Non, boy, osala buzoba mpo kitisa yo te. Mine de rien, nakokoso te, balingaka nga pene mpa bato wana ndenge asolo yake tozala tosala masolo. Nga mo nde naboyaka mpo na respect na yo, mais respect ya réciproque. Yo sikoyo omona nga lokwa nga zoba, no. En tout cas, lelo na disponible mpo nalala ye, nalamuki kaka na minuit awa, ponge ya te. E ofinga ngai moko fils de pute, sia moko fils de pute. E nga baolingalinga nga, na oboya nga bi te, na respecte ye. Omoni so na bi nakota boye, nasala boye, esala bien te. Ah, so na bi nalinga boye, tout ça, tout ça, nga na respecte yo. Omona nga zobano, yo kasi moto otyanga bamenote e kaka ndenge okende osiba babwakelako mai ya luvuze ikele. Nzambe, nakoki te, namoni te, pardon, naolinga. Écoute-toi, nique ta race, ok? Wandoki, t'as rien à dire, ok? Yo bando finga Cyprien mutu munene, Cyprien azomema yo Sanda Kazadi. Po Sanda Kazadi alala yo, yo ozoboya na yo kobima na Sanda Kazadi, po ozomona Sanda Kazadi lokola pédé moko boye. Yo te moto oyebisanga ke Sanda Kazadi aye pa na yo, bando olongola babilamba mbala moko, yo mbala moko soki oboyaki so ndeni nango. Yo te moto oyebisanga, yo te moto oyebisanga ke Cynthia wana kobengana ye na ndako parce que Cyprien azolala ye na ndako na yo. Ti afanda na ndako, nalobisaka yo te, ti asimi nzela akei. Cyprien akosa ozole ndako, amemi na bove Cyprien SDF. Yo te ke Cyprien ata mwana bilamba na voiture azola epa na, c'est pas toi? Maintenant aujourd'hui, pourquoi osalaki victime, osala lokola ndeti? Est ce que nga déjà nga nakofanda be na ndo bete masolo ya Cynthia? Nga Cynthia, ntango nasala connaissance na Cynthia, nayebaka yo te. E nga Cynthia tobima te, ocomprendre? Tobima te, nayeba ye na canal Adams Luzolo, tobima te, ok? E Cynthia, makambo yango elekani, Noli ayaka ayebisanga bamakambo, nafunda Noli epa Cynthia. Après makambo yango esila nango. Yoki esa émission na Noli lalalalala kala mingi tawa na rappeur moko okoma obenga na telefone: "Allo, Noli ayebisi nga kobima na Cynthia." Weshe, nga bima na Cynthia te, même so mpe nabima na ye. Est ce que nga ayebaka yo? Pourquoi oza boye? Nga na tante so mobali akoma okomela bamama mabe, esika alingi su te. Olandi nga, naza na ona loto bandoto mabe mabe, mwasi momba koenvier bato ke camarade na nga asombi jeep, Natalia aza chef na Zara, kuna Sandra asombi jeep, azwi permis, soki Sandra Kabedi oboye boye lelo. Maintenant sikoyo problème no nini? Nalingi te, nalingi te, c'est fini, hein? Okangama na bala onga komi préfecture, naboti mapasa, okomosala zuwa, oboti mapasa, oketa mama mwana mpo nini azanga famille, mpo nga nabotaka te boye. Est-ce nga natinda kobota te, enfoiré? Nga na respecte yo, naoboya osala buzoba mpo kitisa yo te. Mine de rien, nakokoso te, balingaka nga pene mpa bato wana ndenge asolo yake tozala tosala masolo. Nga mo nde naboyaka mpo na respect na yo, mais respect ya réciproque. Yo sikoyo omona nga lokwa nga zoba, no. En tout cas, lelo na disponible mpo nalala ye, nalamuki kaka na minuit awa, ponge ya te. E ofinga ngai moko fils de pute, sia. Weshe, wa liboma, yo te moto adoyebisanga ke Cynthia ndenge aza wana obengani na ndako parce que bando olala na Cyprien na chambre no, bando tika bango sanga, bando manque barespect, kaka oganga bason.